Capage TV. Capage TV. Quand on même l'ouvrier mérite son salaire. Qu'est-ce que c'est que mon à travailler? Na yo peso osali kinduma katanda kalibala suka lifuti no ezala musa orozoaze ya libanda okufa libanda orozo convenir makasi oroza na moya ko se défendre lelo mwaso na bakangi na kati ya MP to kota na sisha mama bango sima mwaso na bakangi na kati ya MP na moni ba version ebimi ebele abima eza plus petit ya mobile na ye basi ya mabala ebele bazo déconner ezaka po o wana bakekanga makuna bakufi boba auto monitor tokenaka mpe na bastaff omona pena mwasi mo boye oyebi mpe na ye oyebi mpe na fille mo boye na vie de couple kapashula eza ebele omoni bamama nyonso tomoni bakomi bakoko na kati ya mabala 20 à 40 ans basali 40 ans na vie de couple tolobi teke mibali na bango bazali baparfait ok bazaki ba parfait ti ba koma ba koko bongo bazaki ba parfait mais bazaki na ba discipline OK et na mibale belé aboti pe libanda mais omona ata indice ya mwasi na ya yebité parce belé ba pro et c'est so mobala zo abandi ko landa yo nde yango na yo mataba live po mobala zonge lui akitio caleçon bo excuser nga pona terme Landi po azaka mobala parfait bo katine bote image abala coquette to comme c'est parfait coquette tikolo ya te coquette mtabali bote image te bote image ne mtayo bala coquette etolo mo yango ya bote image koka kobosa na te eza na mesure nini bana bazo 6 examen d'état kalami te yango yo examen d'état ezali kobima collège décarré ensemble na King Service basé vraiment en partenariat officiel donc parents nyonso ya lingi mwana na ye o ya revara mwana na ye ake de kotanga na Canada en tout cas opportunité yango oloba bo bozana mwa mike bo sunga bana ebele bo sala berere bo ki ko somba desa c'était buna na banjela ki ça c'est kufa avant c'est bo zaki mbo bo tindikeli mwana voyager bo kanyi motema 4 à 5 ans akoy mutu munene na mboka bo zui King Service en partenariat avec Collège des Carrés. Collège des Carrés ezali na Canada, précisément na Montréal. Kotanga ya awa eza mabete eza penda très bien. Mais kotanga ya awa et comment na ba anomalie ebele po ba professeur ebe ba futa makate ba komisi bana ba tricher mingi ba mata. OK. Yango moni King Service. O tozane partenariat yo yebi. Kotion se to bembo so to ngi to bembuki. Préoccupation ezali kaka relevé bancaire. Soki ozali approvisionner te na compte na yo King Service a cause de la charge wana à partir de $50,000 pour approvisionner compte na yo. Oui ko banda déjà ba demande ya ko bongsela mona banzela o ya venir na ye. Ba para mingi ba bakate bakantaka so kwazi mbongo pa bongsela mona venir ko minga ngambu. OK. O ngana kemba ki epake akemba. Mabe kombo nde soki etikali yo na mwana ezalaka kombo ya soni soki ozwaki mwana kwei na kombo nde etikaka soni mpona kozwa visa d'études parce que bavisa o prise en charge eza lisusu te prise en charge eza lisusu te mpo cope wana esi ebebi mais soki ozali na besoin mwana na yo azwa visa d'études en tout cas collège des Carrés eza disponible mpona bana na bino nyonso bafrais académique il faut kofuta yango bien avant mpo ozala na banorme ya collège des Carrés na King Service. Le service d'éducation et de formation limitée ETSL recrute les étudiants vivant en Angleterre et dans d'autres pays pour étudier dans des bonnes universités en Angleterre. Avec des services comme le cours d'anglais et d'informatique gratuit en ligne de vendredi et samedi de 17h à 20h, heure du Royaume-Uni. Le cours de tutoriel pour la gestion d'entreprise, business et management en ligne. ETSL, Education Training Service, et Elibino, ba exploit ya kosakana te. Maman o azana besoin, mwana na ye, azala orienté, atanga bien, na ba université ya malamu na kati ya Londres. ETLS Service et Elibino, option nyonso en tout cas. Au kotikaka na kati ya page na bango o s'intégrer au komona liste ya makambo nyonso bango basalaka. En tout cas, boko na ba page na bango Facebook, boko zala vraiment renseigné. Mais ngai na ebisi bino
kokota Londres na facilité nde bango kotanga na Londres na facilité nde bango nde Zimbabwe good morning where you welcome en tout cas you are you oya going na bandi déjà cours na ngai na Zoom soko koti o télécharger kaka lien na bango o bana kokota directement na ba cours na bango ya anglais nga na bandaki déjà pomboka libanda français linzanza en tout cas anglais na anglais soki po lingi mwana na yo to yo moko okota na kati ya Angleterre agence yango ya sio to elibino na facilité nyonso luka yango déjà place aux ali page nango officielle s'intégrer au komona nyonso ba offre nyonso ezali wana na kati netinga na komona nga osala cours en ligne na Zoom kaka okotika o télécharger lien na bango en tout cas bazana ba air na bango ba kotaka na kati ya Zoom pour la kozwa cours en ligne ya anglais LTSL service LTSL service. Notez bien, une cagnotte de 350 € est donnée pour chaque étudiant recommandé enregistré à l'université. Le bureau et centre de services d'éducation et de formation limitée est ouvert le lundi à samedi de 10h à 18h sur 252/262 chemin de Romford, 713 Maison Calem, 7e étage, établissement 7, 9 HZ, Stratford, à Londres. Capage Télévision, merci d'avoir Rolanda Bisson. En tout cas, Tobimi moi Libanda, Boebi Kinshasa partout à chantier, à tous la télé, à toute la ville, na banda, na Kitambo, Kinshasa Tobignon, c'est à kaka chantier. Tu éviter ceux qui vous savent déjà mes banda, tous on a déjà qui est par misala peut-être les autres banda déjà tout le monde a qui kimé kokota, gouvernement et siko basa libiso. Tu éviter en tout cas marambo comme bien, bon aider biso. Tu éviter papa Gentini a tika qui penza ndika na charge makasi. Et pas papa Mbumba oh à côté si quand on dit ah non on a gardé présidentiel full de la foule comme un peu partout maladie à malaria et zoboma jour on a qui en retard la journal na biso à 20h en tout cas il faut vraiment to renouer moi journal na biso to zone ça pena journal aux ezaka pena série wana ya ko pesa ka pena to ya netra ya batba ya naissance to ya mortalité nyonso wana penza en tout cas il faut ezonga ka pena la journal à 20h batba e ba pena que malaria batba kufi autant sida batba kufi autant zone ni eza na maladie plus batba sala boye parce que côté wana penza Kinshasa eza na moi bulu yeke manya bonjour et bienvenue. Ouais, bonjour Papa Chula, bonjour na batutu balingara biso, merci beaucoup. Merci na batutu ba abonné à Capage Télévision, merci na bino nyonso okande Capage Alobi. Toza libanda parce que non seulement pour toi na chantier, tu veux peut-être que chantier on ça la toyebi na biso. C'est ça. Capage Alobi na ka po bomba ba konjango. Mais toza na biso kan état de droit. Biso tout peuple congolais, tous en a pour ça, tous survivre comme il faut. Vraiment. Comment au Congo de Kenemboka neti va Congo Brazzaville. Donc biso moto tout à tout loké. Mboka na biso za mboka za richesse. Mais richesse en auto simba en côté, c'est ça les en côté to bénéficier en côté. OK na mboka le Congo Brazzaville, okuta kuna sorry, okuta kuna courant. Ce qui est 2 minutes et zongi. Na fana iko na 3 jours to moni courant place kete. Voilà. Okoki ko vanda soit disant pe boy. Soit disant. Ozomona. Na ebité kapashula na obimisa misisa kingo te pona ba konjamboka ba oyoka te. Mais ça na beti ndika. Ande ba kandio. C'est ça que yé. C'est ça que yé. Ba sembe pona bato yo, ba loba makama malamu, ba kotisaka te. Mais pona bato ba beta ndika. En tout cas, dans le bâté, tous les bandes pour courir zate. Vraiment. La galerie présidentielle. Sainte-Vie était la galerie présidentielle. Comme tu as courir zate, on peut retourner les bandes. En tout cas, merci de abonner à Capage Télévision. Merci de bien sur partout. Bozo landabiso, ba partenaire nabiso Rit Beauté Nzambe à l'opposo. Pour nos clients nabiso et Kinshasa Nyo sur bozo vraiment passion. C'est pour bientôt. Tous autres dates awa, il y a ouverture, il y a cosmétique Rit Beauté à Kinshasa. Na personne comme batwa qui koluka bata Kinshasa voilà na poto. Donc voilà. Merci Maniato qui est vraiment très très bien. Quand on tout touché par un bopé à Brazzaville, est-ce que mon aki n'engue ba ndeko na biso ba otaki ekpa na Brazzaville na kasi zone tezonga ina jo mystique. Ndenge bazo dinda, mais nzamba lingite ba dinda. C'est ça. Sécurité ezali
bateau pe soki boîte soki nini ya ezokende braza awa est-ce que contrôle ezalaka mpenza entretien babateau oyebi ke eza likambo ya traité babateau te basotinda na bango koba kapasula eya likambo ya traité ya bateau te eza likambo ya congolais aza lokoso tika boye nombre de personnes bakoti na bateau est-ce que eza nombre de personnes normalement fo bakota na bacharge babicharge elekaki kano soki kano ezali mpona kaka bateau soki eza nini kano eza nini soki kano wana ezalaki mpona 10 personnes bokoti 20 personnes na bavalise na bango bacharge na bango est-ce que bateau ne koresiste vraiment comment mutu olingi koleka olingi mbongo koleka bomoi ya bato mbongo de tête ya bapersone bolekisaki mpo bino boza babénéficiaire soki nombre de tête na bato ya nyonso babaluka ya bakufaki bavictime balingi bazala na bato bapesaki mbongo na bango mpo bakende na nombre de personnes oyo bato ebandeki kosenga chance kuta esali dega wana na pembeni awa ebongo na katikati ya mai okokanga nini okosimba nini baza mpe na basauvetage pe bokati basauvetage ana esala ni ebo babatongo bando ya pembeni ezosala eloko te esalaka nini kaya nde tolata yango tomeka na okota ya kati ya mai kobwaka boye mpe bazwa kapashula nde tolata yango bo tomeka na kodindela mai na biloko bapesaka biso totala role nango est-ce que soki role nango esalaka ndenge bato nde bandeki kokendele nde balataki yango bakolela nde bandolela wana bayebi ke bana nango bangi badindaka na mai mpo bayebi ke bana eloko eprotege ti bazolela na bayebi ke eloko oyo balataka eza eloko te vraiment eza eloko te eza makasi ti motema mabe ya congolais bolingi bolia mbongo ndenge yango nga soki nangi nakatisa bokomelaka biso na kati ya liboso ya bato yango bato oyo eza ya nombre de tel totangaka biso moko bato na mati eza ya nombre de 5 personnes toyebaka bato bakufa lokola baje ka mpo na bino lokoso ya mbongo bolingi bolia mbongo boza babénéficiaire Christian bosembe mpe fa convoke bango wana etali ete merci Mania charge ya bato yango ya biti kuna mokonzi yango ya charge ya biti boluka boconvoke bango lokoso eleki na kati ya biti lokoso ezaka biti te place nyonso bamasuo ekitaka ndenge eza wana soki oza ya ngambo braza babaleniere kutu maleniere kutu kapashula soki okiti na braza ndenge so osombaki laisse passer na biye na yo esili soki okiti oleki mais soki outi braza okiti awa ata wana laisse passer na biye 2000 francs soki ya kolokota basalite ndenge ngam nayeki na basalite na bwakati 2000 francs soki ya nini mpona nini toovivre bongo ka awa nde mpasi eza na congo na mboka mosusu difficulté eza te logique na soni en tout cas soki mpenza moto akotikala ye moko na congo batikala biso mpe so bavision ba bapota tozwa te tokokende kaka na babraza nakonsile ezokanga tokosala nini tokosala nini tokokumba toke biso nyonso bango mo batika na mboka na bango merci Mania tokende vraiment bien molomolo balobi hypocrisie na couple eza makasi na bacouple ya lelo tozokoma lokola bamama na biso ya kala te eza actualité tokolobela yango tomoni mama ayaki alobi eza sabotage ya mwana na ngai mais affaire mp ya bandal tomoni couple balobi mwasi aza marié pire petit mpe aza marié ya mobali bakufi na même chambre na mwasi ya vie na ye misusu balobi sabotage misusu balobi poison il paraît-il ezo bamambo ebelebele eloko nini en tant que humain mpe mwasi ya libala okoki koloba mingi na makambo oyo parce que elobami mpe bato babengi biso trop balobi tozokotela mingi bamibali or ke basi ebele babebi eza na poto kaka te na Kinshasa ti na mboka nandaki interview moko ya sango mama oyo ya mboka azoloba ayaki kaka botisinga mwana misato akei na mboka babi infidélité eza partout mibali nde baza bahotere parce que ntango bayaka kodévierge basi bayebaka mbuma ya libanda te mais kaka bango wana ntango balukeli mwasi ale mwasi akomi kose révolte akomi mobulu okoloba nini mpona ka wana nano to banona infidélité atanke mari kapashula infidélité tokoloba te na hypocrisie na couple eza ndenge moko
boko demeurer na vie de couple na bino soki bolinga bokotisa hypocrisie et régner hypocrisie ko régner ata bosali 5 ans 10 ans 20 ans bobando vivre na kati ya hypocrisie parce que na début na bino botikaki hypocrisie et régner. OK. Soki bobandaki na début ya couple na bino bokotisa lokuta soki bondingi lokuta évoluer na kati ya couple na bino nani lokuta eko évoluer boko vivre ata bosali 15 ans 20 ans 10 ans bondo vivre na kati ya lokuta yango mona ba couple mso après 15 ans après 20 ans au mona bombe mo boy salami eloko mo boy beti moi ça zo kamwa muto mo bala zo kamwa neni ni parce que lokuta de chez bandaki na début. OK. yango moi baloba na vie de couple il faut que telemelaka ba biloko ya mike mike soko zo sentir déjà pas moi surtout pas mobali ba lokuta mo ko ta mike mike il faut que telemela yango parce que muta zaka parfois zate na sima ko zala parfait tende ba mabepe sala maka mais quand même tango tala que mutu tant que être humain muta za parfait na mokili zate mais tango mo na ba biloko mo za ko se compléter il faut que luka ko longola ba biloko wana ozo mona ngondeni manya Kapashula ngana lobaka na vie de couple eza discipline vie de couple pour vivre na ba normes oyo bo lobaka bo bata masumu te mais bo vivre longtemps parce que couple ce que vivre na au moins ba maman ni soto moni ba komi ba koko na kati ya mabala 20 à 40 ans ba sali 40 ans na vie de couple to lobite ke mibali na ba za ba parfait. OK. Bazaki ba parfait ti ba koma ba koko bongo bazaki ba parfait mais bazaki na ba discipline. OK. Bazaki na ba discipline Kapashula et na mibale belé aboti pe libanda mais au mona ata indice ya mwasi na ya yebite parce que belé ba pro yango mona so mbala kufi makambo mwana bimi donc ça dit mobala salelika ko za la parfaite a sali pe lisumu moko boyendero yenda kunaye mais à protéger lisumu wana babeto malamu ba wa protéger eza mabe parce que le temps yo kufi bana siko ba komi ko bima par-ci par là devoir oyo tikeli bana wana po ba mesana c'est ça aussi po ba mesana ba lingana na bolingo ya solo et oza pasi. OK. Ça dépend ya mitema eza mambo esala maka. OK. eza mambo esala maka Kapashula oui eloko tozana na kati ya hypocrisie tovandi wana hypocrisie na kati ya vie de couple eza mabe Kapashula ememaka ba dégâts ebele lelo mwasi wana bakangi na kati ya MP tokota na sisha mama bango sima mwasi wana bakangi na kati ya MP namoni ba version ebimi ebele abima eza plus petit ya mobile na ye basi ya mabala ebele bazo déconner eza kapo o wana bakekanga makuna bakufi boba auto monitor tokendaka mpe na ba staff omona pena mwasi mo boye oyebi pe na ye oyebi pena fille mo boye na vie de couple Kapashula eza ebele oyo neti nga malika na yebi basi ya mabala ya ba vie de couple babala bango babimaka libanda baza na mibali baosalela bango su libanda baza ebele. OK. Chaque chose a son temps. Tant que même l'ouvrier mérite son salaire. Qu'est-ce que c'est moto à travailler na yo peso sali kinduma na katenda ka libala suka lifuti no ezala ozoaze ya libanda okufa libanda okozo convenir ya makasi okoza na moya ko se défendre okokuta na convenir ya mabe nalobi ya manya tozaka wana tofandi wana jour mona azotambola namoni ekiheba wewe ata 10 bafandi wewe moko azoloba bampaka kaka nde babeta masolo baomela bingai mbongo ya masanga na nga na lobela yango mukolo mwasi na akomeka kodekone akufa avana ke pesa mbonga libala na salela ngo makambu balobela ngo mwasi na nganda azala yebaka te eza hypocrisie asali mabeto malamu eza hypocrisie na lobi na mariage eza pona hypocrisie te eza pona coutume te eza ka yenda yebi ko salela ngo te ata lobi te Kapashula na kama komona batu misusu poza batu misusu maliko bala muluba bakanga yo pardon na okoko bala muluba te bon ça va okoko bala muluba te obala mukongo intention eza nini
ato bali mukongo ato bali muyombe ato bali ekolo mususu te kasi baza bato mosusu baloba bongo so abeti ndika libanda bala muluba te balesa bango na bala muluba te balesa bango ata na lia te ata na lia te décision ya vie na nga loko esi bayo bala nga intérêt na nga eza nini nakende kobima su libanda intérêt na nga eza nini Bible ezoloba celui qui trouve une très bonne femme Bible ezoloba te celui qui trouve une mauvaise femme intérêt na yo eza nini ngani naza boye ata na lia na ngango te ata na lia na ngango eza lonka ndenge moko na lia te le problème na nga eza lokola esi babala nga bapesela nga mbongo nakoki jamais kobima libanda ata na bala ya muluba te ata na bala ya mukongo ata na bala ya muswahili ata na bala ya eza mbongo moto abimisi na poche na ye pourquoi fokende kopeshe pourquoi fokende kaka kobima soki oza prête kobala te vandisa na ndako na yo zala vi na yo ndenge ozopréféré ozala na bango 4 5 6 7 8 ntango ndimi kosengage na mutu oyo osepeli mpo olakisa mokili ke na ndimi libala mama na mpasi na bisengo vanda yo kati basante biso toza nango eza toliaka misuni toliaka bangombe eza basante ya mokolo mosusu mpe boza nango te omeli mai kaka olali osambeli mpe likolo nango nasambeli likolo nango nzambe abi tokumisa na nzambe alobi tokumisa na circonstance nyonso pourkui bozondima kobala apo bokendaka kosala babétise na bachantage ya mibali pourkui ndeko na ngai ya mwasi soki omoni obalani na mobali eke libala okoki te c'est mieux senga divorce botikana oke continue kosala vie na yo otika mobali wana pa continue kosala vie na ye mpo na moluba wana mwana moto wana papa moto wana bandaki kosaka mbongo na ye ezaka mpo na ye te ata bato mobali nyonso soki okebala mwasi na ye aza d'accord ayebi ke nde na obala mwasi na nga bo mwasi na nga kotrompe nga te parce que je me sacrifie na bimisa mbongo na poche na nga poani fois ke trompe nga ezaka te mpo moto moto alobi moto moto alobi nde s'exprime na sentiment na ye ke mbongo na nga nde na obala mwasi na nga mwasanga abimisi ka secret oyo eza daya makambo oyo mwasi ata alobaki te mwasi nyonso papa mobali akoloba ngai bokiyo na nga nga bokiyo yo moi na oloba ata na lia nga ondika yango te donc déjà décision ya vie na nga ntango nasangashaki na mobali na nga déjà ka ntango bafiance nga natikaki na nga natikaki mpenza jenda ntango kaka bapesi nga bagi ya fiance natikaki kapashula mpo na nini eza bacharge eza bapeshe moko boye oyo mauvais sort nango eza mabe nga boki oyo na ngai ebisanga claire abi mama papa ya papa jimo aloba nga bi mama ndenge toyo opesa mbongo na biso ndenge mwana ngai ase sacrifie mpona koya kobala yo mbongo na ye nde ezobima na poche mama tika nyonso ngai boki oyo na ngai ebisanga verité abi mama tika nyonso ayebisanga do bana mposo kobalambelanga ndika wana te ndika ezaka maloba pa boke déjà préparanga ndika na nga ayebisanga bi ndenge mwana nga se sacrifie azoya ye kuta aza moto ya malamu alobi mama tika nyonso bokilo na nga ayebisanga ayebisanga tia boye komanya bamona pena ke bamisu baoyeba te ke te yango ezalaka kaka ozokopo ekapashula bama pena miniature donc ndenge bokilo na nga kaka ayebisanga et puis toza déjà mikolo tokoli c'est ça nayebi déjà ke ata awa eza coutume te mais ata mpe na bala mongo ata na bali moswahili ata na bali nini ata na ngola ya nini soki esi na ndimi engagement nakende su kolala na moto mosusu nzoto emesanaka mpe na nzoto moko nzoto emesanaka mpe na nzoto moko soki eza bavie oyo emesana na nzoto 4 5 mais quand même soki omesana na bataille ya baejo omesana na bataille s ozwaki bataille nyonso mais quand même ntango osengage mesana na taille moko apesa valeur ozomona kapashula basi ebele
basi ebele bafille ebele mama bisinga nzoto atoronjo no mona ngo bongo il faut remorquer chaque semaine donc jonga wana soka remorquer te chaque semaine moko abelaka eza lokuta pa boyi ko ta discipline mais omoni pe bato connaître ba ejo baza ba mibali ya baja o eza ata bali na ye omona mukolo kufa bana ba obima et surtout bana bongo pe omona ka libumu lokwa ya jo na matama njoto lokwa ya jo munene ka lokwa ya jo bana bongo babungaka te nde bapunition ya vie nde bapunition ya vie nzambe apesaka bango mibali okosi mwasi na yo okosi mwasi na yo okosi mwasi na yo okendaka kobota mabanda bana wana ozobota mabanda baleki meme na ressemblance na bana ozobota wana na kati ya ndako ezalaka nde eza bapunition oyo nzambe apesaka bango bokanisa te punition ezaka mpona mwasi nde mpona mibali mibali ebele lelo bakweya mibali lelo basala bashit mibali ebele basala bashit ntango mosusu mwasi avandi aza kosesakrifie azotala atali mpenza boye mobali oyo abalaki ngai lelo oyo tozana oyo tozalaka na oyo toza lelo eza bongo te ntango mosusu na bapriere na nga na balosambo na nga na bacourage na nga na kifame forte na nga nde esalaka nzambe asali biso to épanouir so ntango yo okomi koluka kosala mwasi wana mabe c'est comme si ozovange na kanda ya basi moko ozalaka na bango c'est-à-dire retombe ya vie na yo eza réussite oyo nzambe osala yo yango moni mibale ebele bakita bakoya bakomokamo akoma boye nde nini ndika moko boye abetaka mwasi moko boye oyo abimisaka baénergie apesaka befort andimaka atika bashida andimaka atikaka bato na ye ya minene na vanda nazala une très bonne femme mpona mobali oyo mais mobali obeti bandika bashita mibale ebele eza bamabe basala basi baretombe ya basi eza bajare ya mwasi akufi na hotel ya mp mama na bango atika kose défendre olingo se défendre mpo osoigner famille po etikali image ya famille mobimba ata baniesa fille wana to baleka fille wana bayiba bala lisolo mibali wana baoyoka eza koke bana famille wana kaya na banga kufa na hotel na mobali mosusu ekangamaka lisolo etikali panzanaka donc faut faire très attention na libala lisolo etikali manya naloba bona okotisa su point po yoloba kitoko na mabala papa na biso leka toza biso libanda l'émission en direct bata poto ko balinga we bamona pe mo patron chocolat manya na ina loba boye ebongo siko na mibali o bazalaka mwasi na ye azaka tellement fidèle alingi ameka nde tozaka na kati ya hypocrisie atindi ye moko mutu kendo meka mama bala na ngai eza mabe bolingo bameka yango te kapashula mwasi pa kotinda pe petit na kosala yango te eza mabe soki oyebi dayake mobali no azaka infidèle tika infidélité na ye asala ngo na bato ya libanda yo kopiége mutu te potango yo okepiége bolingo bameka yango te kapashula peut-être na piège wana ekoriske ne meme na piège wana atika bato nyonso aza na bango akangama na moto oyo otindaki ekoma pe ekoma kopoa nini te ana sexe boti otindi ebongo ana sexe ya plastique te mpo moto oyo otinda na mwa ya popi oyo oyebi ke esuka na oka na piège kaka mpo ana nde mwa ya popi aza motu ana nyonso oyo oza nango donc oyo otindi yake epiége bapratike ka ndenge mpe bapratika na yo et surtout moto oyo otinda moto wana otinda est ce que ayebi bapoint faible na bino te ayebi bapoint faible na yo te elongi esalaka ke mobali abimaki esala infidélité mpo eza na basi mobali ya mosusu minoko tiocio badefo mobali na ye abandoka ebeti bango bato nyonso tina bato ya libanda parce que ngani naza boye to wana paradis soki peut-être supposons mabe ezali il y a de mabe il y a de mabe et de mabe oh non mona ke likambo ezo concerner ba parrain mais oh ezo concerner ba parrain te nabi ke to traitant obiso mbale to traitant ka biso mbale il faut analyser et ça te pesa ba parrain ba to charge te biso ba parrain analyser pe on a ko bengena mama mobali ote biso baparrain na biso bazalaka wana mpona kosoutenir biso surtout na baconseil na baprière ata mabe eza te ata tona baproblème ata tona baproblème te bazala wana mpona baconseil
Ozo comprendre. Donc c'est-à-dire bana ngonga na RT na jour te o ba vendre te que conseil les KTT. Na moment nyoso baza motivé au sa conseil ba au sa conseil. OK. Mais likamu mususu nga mona otala te likamu concerné li passa mbai nanga. OK. Non, qui pas li passa mbai nanga. Ah, degré par degré hein. Voilà. Il faut que étudier kapenza likamu na. Likamu na likate et concerné li passa mbai nanga. Non benga li passa mbai nanga. Oh, concerné yaya mbai nanga. Oh, ils ont concerné yaya mobile nanga. Oh, leki. Malgré biso te ba niveau ba yaya mbai to comment na biso pendati. OK. Ozomona. Posa boit. Parce que au moni pe ba respect. Ba yaya wana baza na posa ba vanda. Biso te za pe exemplaire. Ozomona ba vanda pe ba kete. Ba leki na biso ba bala to kanti peut-être makambo roya. Yo kati nga pe ne ba bala nga ba bando za bandikati. Bando zila ko eza. To benga ka nyoso indaki kuna ekendaki esala kite. Yo moi ba lobaka ba bala ka moto. To préparer libala to préparer libala et nos cérémonies. To préparer nde libala. OK. Yongo moninga ta batu ba na ndika o libala ezanga soki whisky champagne ezate. Et ko vandela nga na libala te et ko résoudre ba problème na nga libala te. Respecter papa te. Et ko respecter papa te. Libala ezanga inde manya nazo kota na libala. Ndenge ni na ko se comporter, ndenge ni na ko vivre pas mbali na ngai. Il faut na yoka o mikolo ba lobelanga. Il faut na yoka o ba famille na nga ba lobelanga. Bato pe ba kota vent. Surtout ba biso ko ba famille na biso ba yokela ka mobali. O ba biso famille zaka na image ke moi na biso moi mabe. Ozomona. Pour dire quoi? Tozongi kaka. Kapashula. Hypocrisie na vie de couple eza mabe. Hypocrisie na ngana préféraka ata osalima oyebi ko salinga mabe loba kaka. Merci. Ata na yoka pasi. Mais loba na lingate na yokela ngo libanda. Amen. O solo liko. Non lingate na yokela ngo na place na yebi ke humiliation elandanga. Ozo ko pas Kapashula. Là, vraiment très bien. Moi je suis na kufi na hôtel à MP. Eza retombé. Te Kapashula ko kufa bongo te? Oui. Asa ni pas a mérité bongo. Ça. Ndenge mama na banga lobi, kalikangu ya mobali na sali piège wana. A combien na niveau te piège ngo ezaki nini? Kasi ko lobi bongo faut expliquer biso peti. Kalikambo ngo salamaki boye piège ngo ezaki boye. Toza convaincu nango te. Po eloko nini oyo ye ko piéger ye. Tia longola makolo na ndako. Tia kolonga makolo na ndako ne akoma na kati hôtel et puis ba kufi na bilamba te. Te. Mama, beaucoup de batu boko le katana, bo le katana média te. Maman quoi o le katana. Bo le katana média te bilong na bino za pena enfermé. Batu ba découvrir bino te, ba découvrir famille na bino te. Mama, eza soni moko. Eza soni ya makasi. Moi c'est libala na kati hôtel. Biso to sa na média. Biso to sa na média. Nena zabo mon état papa biso aye pa gilenga tibe na pese bambote parrain na biso ata soka ina ba hôtel avant d'até mutakenda ne papa jimo normalement bo chabikila papa ndaza do ya ndako na biso bana ozo ko pe Kapashula tozana biso ko tosa na media na femme mariée nena zabo na place moto no kende mobile na ngo yebate ayebi ke na pas capable. Ana boussole. Dans nenga zaboy, soki na longa pas capable, ou soki na zonga ndako direct, soki na sali on n'a pas moura. Sali mboloko so da sali, c'est qu'à la dernière minute il faut appel. Que na longa pas capable, na okoma place moko boy tout de suite. OK. Parce que eza na mutute ya obenga yebise ke na moni malika place moko boy. Mais yebi katika nga pas capable. Ouais. On a raison. Quand on a vie de couple, on a vie de couple, c'est sincérité, c'est vérité. So vie de couple, c'est hypocrisie côté. Bon côté d'handicap. Bon côté d'handicap. Solo liko. Pour n'amener le bas qui bassi à pote belé. Ba baby pour le mobile, oui, je suis d'accord. Mi bali à potopé.
mibali ya poto po vandi na mibali nga poto ba ko bala bala basi abatiki basi na poto ebele est-ce que moi so na o ya tiki na poto azaka na mabe azana mutema te ay kapashula c'est ça kapo banga ba ke basi ya poto mito epeta bango ndi mbasa ke basi mibali ya poto bango ndi mbasa ke basi ya poto mito epete ba mo petise na a ata moi so na yo bana Kishasa soko meme na poto tango te o meme na poto o bali potiki ya poto aza muto epeta so yo bala ya Kishasa aza muta pétage te tango o meme poto makambo yo sala ki mwasi wana pa komo pete o sala ngope ka po muta sala mabe azaka mutu mabe o bando sala ngope ka pa o ya Kishasa so o ya Kishasa no azaka 112 ye pa tango comprendre ba venir na ba quartier na ba imbi tango comprendre que o bayaki ko balanga o tikaki o na parce que o wana fongola emisu a comprendre que makambo osala ya mabe yango sundola ke po yo balanga alors nga pito no découvrir yango na ko makalo kwa manya to kende bien na moni a e circuler ndeko nanga coquette asa sous sali na internet car pour na beauté image azongeli mutu boy beauté image azongeli ex na beauté image azalaki na bakali beauté image azalaki boy est-ce que et ça vraiment digne en tant que maman ou boti pe en tant que basi mabala nde tozoloba ko sala ba live na TikTok yango tozoloba pe bongo rita za mo sali bala te ona mta aza mutu na eza sonde nini po atape bongo mutoka beauté image na yebi na te moni kapashula ngai na ndenga mabete na lobi te ke na parcours na ngai na kutana kaka na bato ya mabe te na mbala destin circonstance oyo mibali bakoma loba réalité ya poto yango na préféré obwaka ngunda ndenge bino mo bolobaka bwaka ngunda ozwa mokanda na ngunda ke oke kuta na mwasi okwa Rita wana nayebi te on dirait basokola ide mutu nyonso na kati eloko eza su te etikalaka elongi ya pamba na munoko nde s'exprimer ese mobali abandi kolanda yo nde yango na yo mata ba live po mobali azongeli ya kitioka leson po excuse nga mpona terme kasi landi yo po azaka mobali ya parfait te bokati nde bote image ya bala coquette tokomisi parfait tobimisi na kati ya sachet azaka mpaka kaka aotamboa mpe ka na lokuta aokontinue kotamboa ka na lokuta na ye mais sauf que ta mosu oboya coquette te boboyane na coquette te peut au côté la coquette makasi pour depuis pendant c'est la coquette émission pour na humiliation coquette atikala oyati koya oyeto ya sala ngote coquette atikala oyati coquette mtabali beauté image te beauté image ne mtaya obala coquette etolomo yango ya beauté image okoka kobosana te eza na mesure nini kapashula etolomo yango oyo okoka kobosana te eza ya mesure nini oyo okoka otika totika bote yango ozwa ata moto mosusu mpe mesure kasi te soki omoni okuta na moto mosusu apres bote otali basantimetre soki omoni ekoka na ya bote totiki yo okontinue kaka kosala recherche ti babote image mpe bote na bengi combien de fois tokolemba kotia na miniature te tokolemba yo te silama makasi soki ozolanda Rita yebisa akanga munoko yebisa Rita akanga munoko parce que na bango nyonso moto oza humilie ezaka yo bote na Rita kokete atika oza humilie te po kokete tokangi na MPD tokangi mama na muluba tokangi ya fracas de lite tokangi na biso ya fracas de lite beauté silama silama beauté na bengi combien de fois beauté image ça nini silama soki osilami te beauté tolemba otio na miniature te po fille wana Rita aza na ye bato bapose baquestion so répondre kwani kasi te immaturité d'adolescente immaturité ya bese kapashe nini soulever le moko bato misu bazalaka ye nga aza hypocrite te
to confondre légèreté na hypocrisie na impolitesse na parce que ene loko mususu yo lo pour ba kena za hypocrisie te o memi de légèreté katina yo oyo ko bimisa na réseaux sociaux tango yo ko expliquer ba tuke bota alandaki yo bozalaki na pisha kimu na soki nani bozalaki zaki po ba tuwa sani est-ce que so sali bongo de coquette o longola lens na ye ayi ko bwaka ka coquette ne to mona mbiaka mpaka akozala tuveka kuna soki bote mo ayebe loko azongeliti ayebe loko olanda na yo na bote bino mo boyebe loko bote yo kutu ne muto oyebisa biso ke ti bote azongeli nga mpona leloko bo yo ndo oza mieux placé mais koloba te azongeli mpo oza gu te so ozalaka gu matikaka o te soki ozalaka gu matika o te po kokete na Kinshasa ana eloko opesa nani te ana eloko opesa bote te apa carte électeur oyo tozalaka na carte électeur po soki alingi apesa yango bote oke tiki mpe tozwaka na komi bakombo neti nga elongeza te so nakezwa mbongo baboyi kopesa nga kombo amani esi efasame etikali ka ma batika biso ata nango akala nayebi te mamba gouvernement moyen aloba eza te na okoka likambo yango te manya tomoni ye di badi ata kuna te eza ye te na yanga bo ye te te eza ye te eza ye te me bana susi bamona mpe bokosia mutu likambo me mutu ana aza vivant réseaux sociaux na kindoki donc bokosia mutu likambo boboseke mutu ana koyemo mpe koleka kose défendre ke eza nga te mais bokosa kaka directeur ya marketing nalobi wana kutovana biso mingi te nalobi oyo abalaka na bosani nkombo na ye azolela na réseaux sociaux boye libala ne mpe kufa nani garçon moko abalaka boye amukuse ya mutu ya théâtre baoloba papa sous l'état ya likambo na ye azolelaka boye abalaka tautine bo azali mwa mokolo boye nani dicaprio mais tomoni eka na ma ya misu mais likambo alobi mais likambo olela toyebi te babwana na madame na ye toni onzie baboyanaka mpe na ndimi te parce que Sophie azaka fille moko bie toyebani na ye mingi toyebani ye mingi ava bala azaka na bar na ye na kauka tobanda kostafe mingi wana ondie bazasute na mari paraît-il mpo natalaka mpe émission moko boye akende abanda ye mpe koloba mpe makambo yango ok on dirait mabala mpe na Congo ekomi kokufaka lokola mabala poto ekoya maladi ya ndeke nayebi te penza opesa mpaka kolelisa kobimisa mai ya misu bongo en plein air siko conseil na opesa ndeni mai ya misu ebimi me toyebi eloko ebimisi mai ya misu te ekapashula namoyeka moto aleli me eloko olela nayebi te kapashula eloko moto olela nayebi te kapashula moto olela azwika akangi foto akaika foto mai miso ekiti mai miso molai mpe ya awa te yebasi awa mai te boye ye mpa ne kobeni obwaka mai lepona miso eza siko toyeba toyeba susi na eza nini aleli kama toyeba eloko aleleli te mpe azonyokama makasi akomasa so na fo toyeba ye koloba na biso ke na onyoka biso toyebi te tosengela aide pas son excellence monsieur l'ambassadeur kabashula otala événement pardon yaga bien akendaki tsana poto mais babi vérité bimi eza ye te moto amemaki ye okosi vérité bimi babi mama olive motu nyonso alingaka eloge te tika boye motu nyonso alingaka eloge babi mama olive mama ni mama moto amemi ya gabi ale ye aprofite ka na eloge wana tika boye makambo ye bato baboki mpo monake balingaka base nango ye te te eza ye te vérité bimika na ntongo awa mais tocontinue toluka toyeba matière mais événement asalaki akobima mpe bato totie kunzela naza ya makasi te makasi eza te ye ti osisinga makasi nyonso surtout tobetika lisolo ya mp tika
boye jo ebi MP oyebi secteur na hôtel à succès omepesi moto akekufela vraiment yango moni nayebisa ya jo azwa nyonso basi ya mabala te si ye kuna libulubako balandaka ye abeta na langue ye so akutala pa faci toa mobimba ti ye na paradis toa mobimba ti ye jo zwa nyonso mais oyo alati oyo komeka te oyo babimisa biso ya jo moto ya monene bo akufi na MP tokosuka wapi te matanga moto ya monene boye nzambe pardon tika ya jo zwa nyonso forma na $100 ya jo e 200 forma nango badimina babe ekoma mokie tika boye neti ya jo boye fo pena ekota po abeba te kasi aka moto akufi endiwa lisumu ya mwasi ya bato mpe lisusu ozovimba kaka maja tokomi na suka tokomi na suka basentation ya biso kitoko makasi toretournango mpena na plateau esaka biso moye mpe tolela tokolela pa nani tokolela pa nani yaya banda tobanda kolela bafulu ekota partout salite partout donc nayebi te ata toleli tokolela na nani mais soki tobi tobetaka ndika mo ya moke babengi ale vous êtes convoqué en cours de télécharge c'est mieux moko mosuka tobeta no ndika tokosalaka lokola mama nani oyo mama nani komi nani oyo bapesaka mwa eloko mama oyo mama Marie abeta ndika la kota mama na ndaka mokonzi tokobeta ndika po tokota no na ndaka mokonzi tolobaka tosalaki yango kaka po tokipaka biso te donc tokosala bongo merci beaucoup na yo Kapashula merci na bato nyonso balinga biso papa Dior non nazwi robe te jusqu'à maintenant non nazwi robe te na passé ka message pour yeba merci beaucoup na bino tout bolinga Malika Mania bo s'abonner mon vieux Gelor Boulango on a pesi bambote mère Adieta Kupumba na pesi bambote na bato nyonso balinganga merci Mania to comme na suka merci Joe merci Paradis merci to balandi biso en tout cas kalaté bon na évolution tous avez moi problème technique ya mokie mais quand même bon chaîne et comment rebondir nous avons biso atikara bisoté merci Mania bon s'abonner massivement na Mania Malika officiel en tout cas Mania il faut que tu regardes mutika mouraté abina osombate faut que kende kuna ko tikara kuna non ça aussi né faut appeler sa adresse oui adresse était na éviter au kosi OK nati faut appeler sa adresse Moura, Mania mi pesa de. Merci d'avoir regardé cette vidéo prochainement. Bye. Kapage TV. Kapage TV.